chaque nuance et télévision. L'homme est simple, José Young. Partition ma bien, vie et l'image. Il y a un temps pour toutes les choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola, oh, Sosola. Bonjour, bonsoir, na bande konyoso oyo balanda kabiso na kati ya Isaac News et Television na pesbino nyoso mbote e ute pa ya wabino José Young l'homme simple na pesi mbote na ba oyo bazaka branché scotché na kati ya chaîne na biso Isaac News Television bandeko eza eloko oyo biso ba Congolais tokoki kotika ngote pe tokoki koloba te ke o boye boye de eloko yo ndeko na biso asali de eza eloko moko donc etikali lokola etikali grave na mitema na biso po ndeko héritier Luvumbu Nzinga de azamu tumoko oyo a sacrifié nanu libota na ye, a sacrifié nanu musala na ye, a sacrifié nyonso, a zongi mboka, tango a zongi mboka de elinkolo bake, misala nyonso oya bandeko sala, na mboka oya, ya muto ya kingo, kingo dendo, donc, eko sala malisusu te. Eko sa malisusu te pukwa po, ayebike, soki azaeliki ka awana, elingo sala mabe makasi. Yangonde kona biso, boyo kaye, nache la bino ye nanu, boyo kandenge bandeko, oya top Congo, bazo pose ba question, alobi asali ango pona, pasi oyo bandeko na biso, bazo mona. Oyo, tamususu yo mona ngonde ba je, na okoma mwa place moko oyo esali ke ngana sala video oyo na lobango po batu misuba mona makambo ya Kongo nde eza ba je on dirait eza eloko moko boye ka batu moko ba lobela ya lobela ngote o ngana olobate o ngana osala boye te menzo kande eza pona mutu nyonso bolanda oyo nde kona biso asali boyoka gestement patriotique ou les qui ou les qui nous sont Soudan ou les qui font manion Soudan parce que tout ça n'a pas si vraiment bon nion sous tout le monde a ou ils ont les canards et mutu moro t'as aussi plein d'angos n'importe quoi n'abîme donc ils ont dérangé vraiment bah nion sous la situation ouais y a un peu de temps on a fait d'acquis mais bah on va voir on a quand même rambo basal à couna n'importe quoi n'abîme y a un temps on a fait vraiment à raisonner dans le but que tant on a mona qui a un logo motivant et sous tant on a mona qui bande qu'on a appelé bas joueur bas ça là qui on a chal n'engamo vraiment que n'a soit qu'une décision qu'il faut n'a ça là on a territoire na bango pour totalement réaction na bango na n'engue bango bas wanga na ké bango bas ça là ma bango na té n'emboka na biso pour total réaction na bango vous là quoi il a qui on dégaine donc pour mon aki bas n'enga na can bas ça là qui yango sali to yomoko le baki puisque fana na bango ça l'avait pas la bango yomoko le baki plutôt eloko wana euta ki na yomoko to batinda kio parce que na Rwanda bazolo bake batinda kio non ils ont tout monde atinda ngai euta vraiment na mutima na ngai na pas bambo to tomo pande ko mizo bazo sibir na est euta pe na mutima na ngai na tala ki peke mboka na zobeta na osala bango plaisir batunion sou ba sepela na ngai balinga ngai mais bande ko na biso kuna bazo souffrir mon message que non on a lancé la geste ah oui na moi et tout le monde a kanyo maboko ba kanyo maboko après tant wa tiki ngai ndé na kende esko na caméra ko isaki bazongi la image wana voilà après na kende na caméra mo bo isa la ki en face na ngai isaki en face na kuna tant on a moni bango esko ba tiki ngai après na kenga mo ko ta caméra wana ndé na sali geste wana voilà alors ce qui s'est passé après tinde pe na fai na ngai président yo benga ngai benga ba 14h président club. Ah OK. Ouais, ben nga ba 14 comme ça tout solinaye na expliquer et puis à tout le monde nga ba question na expliquer même c'est présent et lokwana
na ce qu'on a na se défendre pour yebi maté qui non na sala qui on encore parce que na sala dans un territoire na bango na se défendre non président et loko na sala qui on penalty qui encore ils allaient kaka et loko mo boyé il est nga kaka na sala ngo mais ils allaient vraiment té encore. Ok, problème est ça, mais vous en avez rendez-vous qu'on a la fédération. La fédération, si vous voulez vraiment comprendre qu'il y a vraiment ok, comme il y a un niveau moussous. Donc, on va convoquer le président Bengio à tout niveau, mais on peut pas convoquer la fédération. On va convoquer la fédération, ouais. Et bango on a après, tu es aussi, ça n'a pas après, tu es au côté ce qu'on a deuxième réunion. Deuxième réunion, ce qu'on est dans mon avion bizarre parce que, bazo insiste, les gars, caca. Naïbi sa bango signification ya geste wana ezanin kaka na fédération. Kaka na fédération. Voilà la réunion. Voilà, il y a tout combien déjà, 18h. Tu combien déjà 18h wana déjà. Bah oui, c'est l'inga ka ki naïbi sa bango geste wana signification na ezanin. Na naïbi si bango. Oh. Mais est-ce que bino botala ba match té? Bozomo na geste wana batu nion sou baso sala ngo, bozomo na ngote, na poto bat basala ngo boy bozomo na ngote. Oh non. Geste wana, eza geste moko boye ya mabeto, mon ekipe pe ba joueur a Léopard basala ki ngo na kan. Nga di, mais oui, bien sûr, ba joueur a Léopard pe basala ki ngo na kan, après ba yo tout na ngai. Est-ce que mon ekipe ba papi wana bando komate ki so ki ba bando komaso ba ba génocide boye boye boye. Nga di, oui, na mon ekipe on bisone tout à l'match, bino pe bomona ki ngo. Après na ko tout na ba question moko boye. Est-ce que bino makambo izo le kana est, bino boye bien ngote. Erre ba répondre na siko boye ba ndima na moto. Bandimi ah batalinga nanu après bandimi na moto batwana bafandi no calme après ba yo poser nga isusu même question yebi sabiso signification ya bazongeli question bazongeli sou question yebi sabiso signification ya geste wana sala ki ezanine nga sibo mono ezana mo geste mo normal et tout et ezana mo ndinga mabete ezana mo geste mo normal ti ba insister ba insister ba insister ba ombe ba monika ki na répondre bango kaka la question bango ba songi sela ngai nga pe na répondre bango kaka normal. Mardi, tu es comme mardi. Lundi, na nous battons à ya ambassade, babinga ingai. Tellement la comédie a kubanga, tanga binga ingai. Na bi muta ambassade. Na yako binga sko coach na bi somo boy. Na bi se ekipe coach. Na comprendre, bato ambassade babinga ingai. Pourquoi? Zona numéro yo me kubinga bango na oye basoye za banani. La PCP numéro après y a zui ya bingi bango. Tanga bingi bango yo confirme nga pina ki non eza bango. Azana sa intérimi coach. Non, voilà, tu parce que ça l'a bien été. Oui, ça l'a bien été, voilà, tu vois le bangoté. Après, tu as dit Bongo et tu as dit que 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 na de monta na de monta mo ba telemi wana e tant to bimina na batu wana après ba komi ko file biso ba file biso ta ti ambassade tant ba moto ko ti na ambassade non avant ko ta to ko ta mutu mo wana tant ka biso to komi après ba voiti wana ba ndo file biso e leki sa e loko leki biso e ketel masko na veni mo liboso na ba moto wana mutu mo telemi na porte wana après to mo na e alata ki pantalon mo boya ya ndeti ya ba soda aza alati pour la pembe na telephone tant ka moni biso to komi a déplacer ma moko a zui telephone na tiens to ya bando sola tinde pe biso to kote na biso na ambassade donc buto na ngwali na ambassade ba ba vendeza wala mardi wala mardi sundi parti nyo su oyo ya président na monde ba kende ko sala sku réunion pour na ngai pour ba soit décision ya problème oyo su ke zandeline Nesko tant ba sali réunion mardi wala tant on a ça ils a qui déjà ba 16h je crois il y aller ba 16h comme ça ndesiko yo nde ba président ba bengi ngai ndesiko ba ko bimisa décision l'état na ba ngonde ba tuba bimisa décision nde ba yo benga ngai ba équipe ba bengi ngai ba singa ke no et photo tin de l'eau papier résiliation comme ça nga la bino na ko yina nous ko signer papier résiliation pour été photo solo là après na bengi pe coach bengi batindela ki yo papier résiliation contrat papier résiliation contrat batindela nga na email ambassade et tout parce que ba boya ki na bima parce que ba ba bingi nga ba singa ki na kende kuna na siège na biso club ba to ambassade ba singa ki non yo ne twa bo awa obuje souté obima souté et faut za la kaka awa nde na tikala wana batindi ba papier nyo sou na email batindeli ko chi bengi na muto ambassade wana batali tali coach apisinga conseil singa gravité makambo di andenge komi et comme il vraiment à niveau mon soussou. Mais,
à tout n'est qu'à combien de mois il y a contrat. Moi, c'est que et trois mois contrat et des y a pas conseil puis on a que non coquille sous colander les sous ma campagne luka ou bimana territoire wana n'est y a m'tapé c'est une idée que na dit ma kaka proposition à bangouana. Voilà, donc pendant que vous avez l'ambassade, nous avons un salami, batine le document, il y a résiliation en contrat, au signer résiliation en contrat, parce s'engager pas foot à les trois mois et à salaire. Parce normalement, on a loi à balle et ça a la bonne côté. Mais tant on a monnaie qui est déjà dans un danger, on a un conseil qui va faire un gars, on a décidé que n'a tiqué la bango ni en sous pour n'a soit qu'à papier dans la libération pour n'abîmer. Parce que ça a loi à balle, ça qui est club, foutu bambon pour l'union sous mais tellement y a gravité ma camboude et comme qui n'a moqué tant bat bapé s'en a peu conseil Nathalie P et tout Nathalie P vin en aïe des naïo et bisaban ok non problème et ça t'es bon tout court et s'il est contre un miable n'est pas de l'ingrabe papier d'accord alors ma cambo à l'agneau ce salami qu'est ce qui s'est passé par la suite n'est se retrouver na goma alors que passeport n'a pas kangaki ils a pas n'a c'est ça ouais bakangaki passeport n'a pas na immigration n'a pas tant que tu commindes passeport n'a pas na papier mon pour papier c'est n'a l'ambassade n'est pas bas suis passeport n'a pas carte n'a pas et identité bas ouango baboui copé ça moi ok n'est pas ambassade à sali que comme à goma ouais. Et la goma on se retrouvait à voilà bandeko binomoko boyoki oyo ndeko héritier oyo a sacrifié musala naye a sacrifié makambo nyonso pona este ya mboka na biso l'este mboka na biso yo mona ngoma seki. Tango bana poto to ba kombata ba lobake, mboke zo tambo la biente, bino tamo subo mona ke, batu wana, non, ba lekisi, tout ça. Mais, héritier, Luvumbu, Nzinga, a lakisi ke, ye penza akufi pona mabili. A sacrifié musala, a sacrifié kwa kontra, a sacrifié karriere nae. Pona kaka mboka na biso. Sikona ngozonga oyo bandeko na biso ya bakombata balobaka. De loko na saeli nini video oyo poto solamo mke. Bandeko. Ndeko oyo tango ba yebisa bino ke bino batu boye bani. Bino ba musicien. Bino batu oyo bo Boza boye bani basta. Bokoki ko loba un mot. Bokoki ko changer pe makam. Bino loba nga naza en politique. Oh musique eza en politique. Oh match eza en politique. Mais suko bo moni makam oyo tika ya ensenya kabino. Tika e la musakata sagesse na intelligence na biso. Mutu moko asali sin oyo batu basala kinanu deja soki botali photo yo tangu leopard esali na Cannes na Côte d'Ivoire canal plus oyo sengele lakisa ba fanatique ba supporter ba lakisa ki angote bomoni makambo esalami na Kinshasa suko ndeko moko a bouverse pays mobimba. De yo star, yo musicien, yo combat muto yebani. Bosala masé kitende ko. Okoki ko lobelo ko moko échanger pe makam. Ponde to yebaka makam to sala kati. Yo zo ya wole lobeta musique, mais mboka na yo bato bazo kufa. Oui. Musique muto apekisa ngwazate. Mais on y a biso à Congo komi on dit problème. Binomo bomonit. Canal plus one zagaba français. Est-ce que balakisi match na binoto balakisi ba supporter na biso na nini balakisi atap image moko esalamite. Pona nini?
ba supporter nyon so bazay concentré ba pe sa message na ba joueur bon mon yango suko bino ba misise bo koloba nini bo yebite ko ko changer bo ko ki ko changer bo changer makambu bandeko bo changer ndenge nde ko asali ye moko pays oya ya kingo dendo basu problème ye moko kaka ye moko yolo bakyo ngai naza en politique moko ki koloba mo okuyi ko sala sine makambo esimbi makambo pe e monani na miso abatu hein yo kasi message lo pa repesi mokili mobimba na kani wana hein message basali wana eke na mokili mobimba te po ba yeba ke bato na pe ba yebaka la raison pour laquelle yango bomoni ba supporter le corps bazai concentré na makamolo ba lakisi angoti pe boyebi ke makamwane ba mona ka yango yango nde ko héritier Luvumbu tango asali yango ba Rwanda ba lengi siko ba lengi poani ba lengi po ba yebi ke message soki mokili mobimbe e yebi ke makambo esala genocide moko bo esala mana kati ya mboka na biso Congo e ko changer makambo nde ko yo muto yebani pesa message ya mboka na yo mboka bato bazo kufa tala jouer ko makambo asali de na yebi ke ninyo esalami mwa deux jours trois jours passé menga na yo sala po anini pona la musa yo musicien olo ba ke ngana za en politique ngana musique ngana beta musique na ngai metala ndeko oyo makambo asali tangu ya asali wana ezaka club moko a ezaka lokola vita ata musu vita to imana me ya asali na bika ko achaki acheboy sini wana ba leopard basalaki e bouverser Rwanda me yo musicien tout fo yo kaka kyo ngai na zalaka na naza en politique nga soki ba bengi ngai mboka oyo mboka mobima miziki na miziki yango bazo manipuler biso tozo ebate mboke kende wapi po bazwa ba bwaka miziki pa na biso ba bwaka nyonso de eloko mususu wa osala ezate miziki masanga na basi peuple congolais lamuka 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 yuka sisoko lamuki osali nenge nde ko asali o information ekei ba lobela ngo partout partout bazo lobela ngo de nde ko oyo héritier botike pe bongote bo pese penza nini ya malamu azala wana aza protéger po azolo bakia ata kota za wana bazo tindele ba message ke ba olandai po aza homme fort aza na ba pione kuna aosani boye ba makambu oyo bandeko boye bake na mokilo yo boye ba boye beloko moko Afrique du Sud ba musicien na bango a parité ere salamaka bango ba bazaka inclus oliga boza ki budi yo kasi na nombre ba congolais bazana ngo na nombre ba congolais bazali soki penza boza penza batoyo baza pirate ezate oko se proke beta na poto oke sani na poto batu kome baza na France
Bisutwa ebele, so kika ba bongi simboka, kaka na Kongo wana, osali miziki na yo. Osali kaka miziki na yo. Muto asombi kaka, ata sede moko, to asombi miziki no $1. Oke sa nino, osa deja rich men. Mandeko. Me biso to yeba kate, to zana nyoso elobi batu, to zana nyoso, me to zo yeba te makambo yo, biso moko to salak. To zo yeba te, biso moko to salak anini. Eza pasi, na mawa. Bandeko, talandeko eriti, akabi bomoyi na ye, akabi fami na ye, a sakrifye yoka sakrifis yako sakanate, pona mboka na ye Kongo. Meyo musicien, okutu tamusu ozana sikse kole kaye, Yo lo bagake, yo za en politique, yo go beta no musique no go lingi, musique italienne ni te. Menzo rende bazoye bisoke, soko beti. Yebake, mboka na yo, ezaka mboka na yo. Eza na place mokote, bandeko, batu balo babo bana rezon. Biso toke na Kongo ato moni makambo angoa, oza lezi moko osakanate, muto akosote, a lezi moko ya lisekite. Oza lezi, a lezi penzo yoka, a lezi. Muto tako ya boye, pwe eza epana yo. Siko yo. Ndeko yo alakisino example. Binosko ba musicien na ebite so bandolo ba nini lisusu so bandolo ba ko ngana za politique nga makambo politique wana na okipete to ebite so bandolo ba makambo wana yeyo yo kutoleke na succès meyo lobela ngote ya moni boyoki nga lobi esala ke passe atiki contrat atiki mbongo atiki musala pona bandeko ne obakufaka akokite abingape na kosala même geste obandeko nangai basala ki na kan ne kweza facilite ta mususu yo ozomona ke boy mais eza facilite ndeko yeyo atiki nyonso azongi mboka eriti eza pasi na mawa yo kasi Ago sakrifiete neti ndeko oyo oyo mwana alobike soki ba pese mbongo mwana o mususu wana na mwana wana mkeona nani innocent ndeko innocent alobini soki ba pese mbongo na ba Rwanda ke beta misoka ko beta metala ye afanda kana Rwanda abeta na club ba Rwanda asala ka nyonso me atiki nyonso likolo ya bandeko na ya ba héritier yekutu na komone to komona onde aza kote ya ba Kongo maza congolais makilo zo kufa na est ezaka ka ye eza yende mutu azaka ka alobi akokite tala ba photo utole ka bajuru mwana zo lela mama kufi na mu Kongo bandeko esala bino pasite atakutwango bajuru nana nini moko oyo bambongo ngobo wandozo bandeko bambongo bwandozo wana tisuka wapi elobi ana ngai moko alobike ngai muto atinda ngai teke okende sacrifier salabo ba nakokoka ngote poso ki bacheli ngai ngombe na sani na ko osilisa ngote ngombe na sani na ko osisa te yo muto osisa ngombe na sani ke ko luka onyoso ni ko luka o sakrifye mboka likolo ya bambongo likolo ya sikse likolo nyonso tondo nando kabana mo bazoloba
bande komo bazo lo bawana na nini tango tofandi bazo diskite kaka ngatuni bango banda tongo information ya mboko eza nini oyo landi ya mboka na yo eso yebi ke na minito babo mi batu na na est kuna na ngambu kuna kote ya banor kifu kuna babo mi batu yebi yango oh na yebi te me bana na ye awa bozo diskite ka makambo ya fali ya hérité ya nini. Suko apre osombi bien omeli ndeko ah eza pass eza pass bandeko na kosa minute eza pass kongone eza pass na kosote tala obi ndeko chance mbemba loba ke loko moko na interview na ye alobi sport to football ezana makambo ezana ba réalité prouvi message obiso to pesi mokili mobimba emoni yango ata ba pekisi biso ba supporter na biso bala kisabongo lisusu lukoloka ya ba nino to komaki me biso to gagner pourquoi to zui médaille. Match nenge za la kawana, football nenge za la kawana. Ko gagne za la ka, ko pole za la ka, ni le pe za la ka. Biso to zongi na medaille. Melo kwa mutuya, biso to gagne po message na biso eke mokili mobimba. Wana, sase mbe mamutozo lo babilo kwa wana. Alobi, to pedre te, message na biso, oyo bazo bomela biso 12 millions de 12 millions ya batu bakenda kala boyi likoloka ya richesse oyo nzamba pesa biso habito gagner toke na ba medaille na biso pe to pesi message moko oyo batu batu na biso bakufaka ba, mutu moko ta lobela kango la raison pour laquelle Canal Plus soyi canal nini ezaka na Congo me balakisi na nini teke tala kuna de ba boyi ko la ki sa ba supporter congolais bandiko yo po ko sala bongo yo vedette yo oza fiancé yo za sokinan sala jese oyo ndeko hérité a sali soka wumela ta mususu me bakange kuna menzamba sali abimi azawana pe bobate la ye bo protéger ye nzamba abate la ye bo zule penza nini tala nenge asali musala oyo asakifie musala naye papa Kofi po koloba bongo okeno beta na Rwanda pona nini fali pupa jiben pia na yo oloba akutu musique eza en politique bongo ba leza na politique ye individu un individu joueur akabibo moine mobim mbongo kutu tamsusu goso mamu nini atiki na musala naye aye kozunga skoto tala bino bolobela biso ke toza en politique walande tokotala bino bien bien vraiment bandeko na yako sala na lise oyo bo partager vidéo yo bo liker. So ki non on s'abonne te na Isaac News Television, bo s'abonne, bo like, bo partage, na kozonge la bino, na numéro mususu oyo, bako pesa biso lisusu, to ya ko solo la, na bino, bandeko, oya biso. Vraiment, on ensemble, na pesimbote, na bandeko nyoso oyo basute na biso, na zomo na wana, la patronne à Karine Luta pe sponsor numéro 1 Mama Rose donc le sac on a bien union sort on est ensemble vraiment tous à la wana to partager to liker to tinda na bibike ba congolais balinga mingi biloko a busoba mais ba biloko a boy po na mboka na yo okolingango penza te menga na osepelo lingango po ezo contribuer na conseil makasi oyo to zui na pokwa ya lelo
Voilà. Ezaki humble serviteur nabino l'homme simple José Yungu to monani na mbala ya sima. Bye bye. Isaki Nyose Television. L'homme simple José Yungu. Partitionne ma bien.